pas d'avenir avant l'animateur et même on a travaillé avec un CLO na pesi plan et on a pesi fait dans mobile plan et on a dormi dans ville bêta manderezina misericordi manderezina misericordi le monde est trop compliqué mais on dit la ville tu ah ma pesa motongo c'est ça comme parce que tant que Betaka retirade à Tozara Punzardo, Brandon, moi, la maman checké vers Paris, je salue mon ami. Là, on a Platanabe, vraiment. Là, on tombe à bord, on a bisou à Madogolo, maman, Yamoula, Nzoto, maman, Kosimbote, Keba, Nazana, Wata, Nazana, Nyos, Nazana, Gonga, Yatato, Polema, Zakala, oh, Brandon. Mana, c'est moi Platanabe, Nazolela Jackson, Erife Watanabe, Papa Lerifiana, Maiken Pile, c'est la gueule, on a la team. Côté Bercy, Ezala qui trouble parce que Bercy a un trouble. C'est la volonté, qu'on va monter. À qui de parce qu'on a sous-soudé. A bit de rendez-vous, vous mettez le match 4 minutes. Greatness Congo TV. Greatness Congo TV. Abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunangani, ma copine, au moins quand on s'abonne dans notre temps Georges. Akaba Timukenda. Akota comme tu n'as pas ta chambre. Na quand on se distrait dans notre mtolingate. Greatness Congo TV. Ma garde ma film de la réalité. Comédie à vie de loin. S'abonner massivement na. Bobby, abonnez-vous massivement parce que vous avez décidé. Greatness Congo TV. Est ça anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, tout ce qu'on a le roi rouge, ting ting, to s'abonner là. Greatness Congo TV. Greatness Congo TV. Suprême. Yonde makam. Bon, mon avagade. Pas film. Ta émission. Biloka Bouzoba. Na biloka bien. Kana Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube. Vous mettez Greatness Congo TV. Au moment à droite, va commune anglais souscrire. La français va commencer à s'abonner. Depuis que nous sommes à s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nathan aéroport. Ou non, tu voyages comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV. Abonnez-vous massivement. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus. Vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur. Bonjour, la ligne sur Greatness Congo TV. Les lots de la Basango Yasika. Basango Yasika, repère Sabino, les lots de Yambimwana. Moko Yakayalati Wata, Platanabe. Oh, il y a autant de Katia. La Katia Piritas, la Piritas Amakila. À travailler na wata à Utabapoto à beta Zenith à beta Olympia le beaucoup découvrir na pesi ba moté belé na balandino sur Greatness Congo TV na le barana bandeli nyonso avant ya moto banda okeka na cloche au s'abonner au partager au aimer au commenter et que ça c'est vraiment kitoko makasi les lots to kolobela moi ba sujet au Italie actualité musicale ya Congo na biso. Il y a Stade Marty, il y a Ferrigo là quand même tu as bien impression ba Piritas tu as ali solo il y a Wata Nanzela ya Molandi na yemoko to boyembi na to animateur na yemoko o alobi la kaye a panzara sango ya Wata atako lelo poto akenda zonga alobi la toujours Wata mon réalisateur si tu veux même langage avec moi au côté langa artiste de biso tout partager tout partager tonga lelo quand on est dans le roi qui est bino artiste et plantation est là tous on est dans la carte nasika on a passé une botte na mon boss suprême le boss de Greatness Congo TV na passé une botte na maître réalisateur moderne gloire qui a mon nom na Squaba Gaulois na passé une botte na mon grand frère propre Sipi Mouela depuis
Canada, je m'appelle Spembote Missoussou, mon grand frère propre depuis France, Roland Mayala, voilà la pire. Il y a ba Peritas, Aïbi on a joué le Bela déjà, joueur moi on a qu'à Ligue D, avec un championnat français dans la Ligue D, Roland Moula j'étais sali, là où tu es, bonjour Platanabe. Ouais, bonjour toujours, bonjour à tout le monde, bonjour à Paris, bonjour à monde entier. Donc bonjour à Afrique, bonjour à Angola. Bonjour à Cameroun. J'espère. Partout parce que tu as tambouré en Afrique, tu as tambouré dans la province d'Abisso. Après, tu as tambouré en Europe, partout. Est-ce que c'est son qui est peut-être un qui est Platanabe? Ouais, Platanabe, il est artiste du Congo, artiste à Bélissa Congo, parmi les animateurs, on a 4 ans. Ce qu'on va voir là, comme c'est artiste. Artiste peintre, artiste numéro, c'est son atome. Maintenant, artiste musicien, un artiste peintre, un artiste comédien, comme le sommet, ça a été un musicien et un ministre animateur à boire la vie na Céléo Bill Kinto la vie na Kaluji la vie na Moshi li passa la vie na la vie belé quoi ce que lelo balandi à Christian Samouti Mbayeba tout ba Kinois ba Congolais en général Bayeba Plata aux artistes et musiciens ils en a beaucoup nous c'est là pour tout découvrir les artistes et musiciens vraiment que tu es un artiste ablo na sana belé na katsa Congo na ba œuvre belé c'est pas non non on a baissé en maths on a bêta on a bakaki au bêta vraiment déjà avait le tumba loba oh il y a solo on a zana mais à bientôt calamité ouais parce que pas quoi on a d'ailleurs innocent au moins ba gaze au moins ba bien affilé ça dit au moins un peu ba vibrateur toujours développer on a peu ba DJ Samarino d'accord toi pourquoi pas il y a Roland depuis Paris il y a Roland je salue Paris vraiment toujours partager toujours tout ba qui est Platanabe lelo okana comme héritier aux amants héritier tous amants à côté nini héritage ça makila ko goga ntondeni on va spirika ça makila naza petso na koli ndako héritier so lelo kombe tambola na monte par grâce na mon héritier Watanabe je salue papa na héritier na papa na kitsa papa mouke et papa entier on va dire rata ndako héritier bah oui na 8 ans fan de héritier Watanabe par rapport parce que to bandi banda maison mère et papa na biso le roi de la forêt ouais ce que vous avez na mwana wengi vraiment donc 12 wenge na évident so na 12 wenge na le latte et ça la rappelle est-ce que na voix na wenge na voix mais naza parmi ba petits bande pour contribuer et pas d'avenir za na animateur et même on travailler na vers na Céléo na petit plan et on a petit fait na mobile plan et la berne na zebila beta manderezina misericordia Mandere le monde est trop compliqué. Mais on dirait la build. Ma personne tombe. Plus de sa build qui tombe. On a vu dans le Makitosh, je salue place ça. La PC sous c'est la place où on a. La PC le monde est compliqué. Oui, la souffle avec tombe on a aussi à laquelle elle est. Oh, c'est ça. Ouais, on a eu le bijou de Congo, à laquelle elle est. Le monde est compliqué. Ah ouais, on peut se sous on peut se sous bon ma bête on a les marquires on va quitter maison mère on peut ça bon les marquires Boromé Kimina ça veut Kimia wandere miséricorde voilà et c'est délire makamo c'est délire mais mon parcours et bandé pas d'akumu banduma dakumuda ouais c'est que on a bien katongo ouais tant que bandé avait un saut d'akumu banduma na masa na ngai risque nzenia na Suisse j'ai sali mon maman philo et qui a trésor Kanzi junior Kanzi et toi on a vu ça mode de l'enfant quand on a biso na kata sans fil donc la sans fil donc la base donc faut mon fac base au moins ils sont sur mon Thames ok moi la maman na biso toujours évolué Platanabe et ça on va souffler là Sandra Kalombo depuis ça depuis beaucoup États-Unis à Joe Biden à lobby à tout le temps à lobby plata on a deux hommes la plata lelo
avec Olympia beti Olympia mais évolution zate asika ki na porte pour un Bexi Rita même monsieur na porte Bexi mo katika la mikini ce qu'on plate na bito na ville nous on a comment la minute nous on mener le lot que vous vendez pour na Congo on a ville ni vision ni monde ni donc en tout cas merci na ville na place azali comment nani et à moi c'est Sandrina Kalombo ouais Sandrina Kalombo j'ai sali place aux alliés avec ma mère na Angélique qui m'appelle aux États-Unis na Bosonioté maman na prince plate na king a évolué la création kaka mais c'est le budget c'est le nini rien par rapport que Nazaki na suspension et bien on a fait qui tout quoi na suspension au Sénégal ni pour suspension bon suspension ça va 12 heures ringue de mandango za la ba mona le rôle animateur moi bien de la biso le la 12 ringue le lot ba monsieur Beli le ringue ba zo le Niger qui est 12 na 12 ouais le biki ba tsaka c'est 12 quoi le bon monsieur Beta qui est ba tsaka c'est 12 pour et album le monsieur Beta maté yo peut le ba 12 la kata groupe et ça va ba 12 12 parce que tant que Betaka retirade Tozara Kunzardo Brandon dans la maman checké vers Paris je salue mon ami na Mamoro Platanabe vraiment là to beta bon na biso ya madogolo maman yamuna nzoto mama kosimba te keba nazana wata nazana nyos nazana gonga ya kato pole mazakala o Brandon mana ya c'est moi Platanabe Nazolela Jackson Erife Watanabe Papa Lerifiana Mariken Pile Wana na bete so Jacob binde Jacob ni sono le bete mo plakata wana biso to sali latine biso to za baspercas ngande na mona Gucci donc marambo c'est animateur so le ba bercy wana orchestre na so de bien moto bercy orchestre to ko débat merci parce que bandi mambo aziko to évoluer un peu na contexte na so qui OK après bon le lot vraiment tokende le père dit ce que nous mwana nazo ça yo za mwana tokende mwana boki retirada na Kunzardo na Brandon après tout le monde retirada tout ça la single ya Boto on s'est remis la makari na sukali rite watazo bezagu arafate umurande blaze nebo malafu makari na sukali rike furiliye zaza évolué na ibonga tozona to na single na bloka ngai na Kunzardo kaka après to ya suko na 1000 anges 1000 démons tant ba ambulance ayi tout ça la single mode ya ambulance a single mode ya 4 minutes et 5 minutes 5 vitesses 5e vitesse ambulance aboka numéro na boka te ya ça le vraiment européen quand tout le monde a bien européen tout ce que ça là 1000 anges 1000 démons vraiment vous comprenez alors on a que ba Bercy ba ye ambulance ba ye ba chamba ba ye tout comme place Bercy avec wana c'est Bercy mais to comme Bercy zaki et monde c'est là qui on la latine oza ko na Bercy ezala qui trouble parce que Bercy za mto tira ba trouble c'est la volonté comme la volonté aki de parce que le sous de albert randeli pe banda ya mouvement sur le matika crimote atika crimote na beti libanga to libanga libanga za na compte latine te on dit andelo au latine mais libanga c'est le logo na libanga na compte latine te maire na biso ko to ya honorable maire Bijou Muzinga je salue honorable maire Bijou Muzinga maire Marambongo na bosani yote ti to ba clair to na clair na place wana te na clair merci na kati ya la na clair na zo bisayo et puis ça giro parce que mate na clair na zo bisayo que même na biso ti formol maman so ti formol maman Régine anti formol mais na anti formol maman Régine na bosani yote no aleni sa biso pour la santé za la na ba création ta route ma copine c'est quand na mouvement na biso atika le blog le retard ils ont des chances que Rita Menye poto ya gratuit que tout le but attaquer à Bima toi vas dire à comme la latine la latine c'est que moi et c'est là qu'ils ont assistance parce que tout le monde hérité après que le latine wata a beti libanga et beti et cartonné et que le latine wata teta makendo film na mouvement que a repassé biso
akeye arata onatanga beti libanga ayo rate biso siko toyosala 1000 ange 1000 démons na 1000 ange 1000 démons wana obi place ni tobete bango ambulance aye na kana tozala komema mama lelo ekoma mami bebekekete bebekensaleritsana beraka ya bitwe mami mama oyoyo mami sikoso tolongo wana yo bloke na nini na Castafiore histoire à 2 milliards de mille sabords l'euro d'Hermani Munda bayebi yango donc na saoudien ayebi makambo Hermani Munda babiju bile Congo babi mambola Nadine Bikambeli na États-Unis ils ont problème bloqué na Castafiore. Mais est-ce que on a eu bêta Castafiore beleli yamana ye bayibi c'est histoire tete melu était déjà là tamo babengi tete ndaile mwana alobi na bango 1000 milliards de mille sabons 1000 anges 1000 démons tore yango semonomo kase libanga wana libanga libo libanga akomi frère te libanga yango kobeta batingi na poto eza chance oyo yata pesi ke amema ye poto ya kini ya sécurité moto batingi na poto oliver avada babiangolobi ntongo afinga masaigi atonga lelo pena ozala bon terme na fabrikas na médecinoir papa mono papa mono tozala na botere nobike na ototali mpe na répétition moko ya mbenga tobetila biloko na biso bayanga kama kojuge nini album na biso tukomisa oyo ya comme ebeteli moto emeli na ouvert gom ndenge moni wana na terre teresa oyinda ntango moni ba 1000 ange ezalaki président fali aye abene bagome eyoya mais gom ebetende bayamado ebeta te na kino boyanga na kolanda osava bino mpe boapporta trop peuple pas fabrice mais oui c'est beaucoup parce que yamado ezalaka wal est-ce que va ndima bino mais nga fabrice ti lelo ndimanga pourquoi pas ndimanga te andimanga ya solo andimanga parce que yambanga na ya lokota o mais non ntango nakende tour chez ye ezalaki mambe lokotanga te nabetaki tour abike no na ye otala ye ya solo wana oyo nazamamoto babike yo komede koloba n'importe quoi il pas héritage wana ebe ozo konéglige bango parce que nara koloba n'importe quoi te parce que nayebi ke héritier aza nkale sina niveau fabrice akomi bongo ayebi ke nyana mema ye nde epe héritier watanabe héritier aza chief oyo bande ndenge maître supérieur une de mes femmes oui ntango bawuti Zénith Mambololo ici le deux chaque fois depuis moi je vous salue et vous salue photo bien bien la Bible ça là vraiment la carte d'MK image si vous avez besoin de faire des photos que ce image à mal pas d'MK image plate toujours combat toujours les yoka bon c'est yoka mais ma faire là c'est pas héritier voilà le juger bien le juger il y a une histoire où tous en banda yenye maison mère parce que l'héritier va dire d'abord ancêtre supérieur tant moi rabbi maître supérieur atikala ye moko mer bafere bakei bagesa les marquures na baprésent donc juger bapirita c'est beaucoup le ne faut banda protezongi non protezongi pour l'orchestre nyonso je salue mpe orchestre à présent chez Tangola États-Unis nabi ke Martin na bango mpe esimba je salue déjà mon vieux de Gaulle Mathieu de Gaulle Marc Aouz nakuna mutu nanga Marc Aouz Mathieu de Gaulle moto babetelaka ntongo te c'est Nicolas Ouagadougou nabilaka mwani ngangizo moto azoloba ancêtre kisimbe l'animateur plata yebisa biso na clair nini salon lelo oke olympia nayebi ke obeti malgré bayebi biso histoire na ote minga nazodeye kopousse yango déjà obeti olympia na poto babersi no bakei batikali plata vino ezali na mbongo ebele eseyaki ozwa akili to nini non eza mosala nga naza artiste moko te nakende poto natikala soinde te soki leader nanga comme azwi volonté comme président nanga héritier watana bazwi bonne volonté na baspircas tout bayokani ke natikala na Europe
mais na bando ça toujours travail naza moto la création moti ba voyager wana plata toyebani toyebisa ozovanda toyebi ozovivre biso nyonso wana kembasi moto otalo aza te mais okenda po to na héritier eza condition ya mboka na biso nga na koyebi biso le bonne nouvelle eza bonne nouvelle eza ke wana pris quand même babersi na poto te réclamer parce que waka babi capacité na niveau vocal na bayebi voix na yo bayebi yo vraiment toza wana po te réclamer wata et réclamer plata na bien parce que lui exception non clair est-ce que œuvre ezali makasi on avons les sous volontaire au travail sur la latine wata est-ce qu'ils ont les sous peine à forcer le souvent pour tout bateau singolelo. Moi je suis professionnel naza pro t'es nga na ndina te so linen de monsieur naza pro oyoka na fiki na beta ba abasimba baby na ebi ya prometaka opoto na bafiki makambo poto oyoke david teresa nostra aprometanga na fiki un peu public nazala na concert wana donc batomsi bazala wana ocomprendre bayebi ba makambo ozo comprendre les boss a promettant un poteau de voix publique. Les boss public peuple se singa parce que musicien fait peuple singa. On va tenir ici on va couler na bunda qui a qui peut se la qui mission de poteau qui. Là c'est plus la Canada. La vérité qui artiste comme leader dans la fois na ban Europe, ban Afrique, ban partout. Ba junior bonano, ba yokani ba junior chaque fois à Paris. Bavi na ngaya debima ba pe debima na bo santé ya pour no concert c'est de violenta wana ba leki ya leader na grand frère na biso leader na comprendre kati parce que au télé Olympia mais ba suspendre yo et pas ba péritas na kolba parce que na ko tsa héritier mon personne té ba suspendre yo mais toi ba ki kalona va de héritier oui c'est le héritier relation des années héritier ozaka kato zate to bosola raté. Bon, ma relation dans la boss life est normal patron va toujours na respect vers lui quoi on comprend la relation dans la boss life est normal pour na batu sur la latine au baba awa na Congo na solo na bango ba vina la Daniel Massaro ya Chamali Mekingi Eric Fouli na Zarana bango ba maître Paul Juma ba maître Deveni Faso vous comprenez on a tout bateau nous soumet dans la grâce tout maintenant le vous comprenez tout maintenant ba Daniel Massaro Chamali mais il faut ba que bercer les kio font du mal il bercer les kio ngana boka na bi ngana mangote ngana boka na selo on a solo ngana c'est qu'on respect pour bêter dans Olympia mais mundele mayele asale lumière révélé bandeko mundele mayele asale lumière bateau ekoma na tura noire marosali kwange amekoma bateke omotende ozotemisela bato il faut dire à Bercy. Je connais cette question dans ma langue. Il faut dire à Bercy pour abeta déjà les bandes à Yemoko. Abeti Bercy na Yemoko. Abeta les bandes à Yemoko Bercy. Bercy les bandes à Ezaki Bamba. Ezaki Bamba pepe ba quartier le musique ba décalé. La musique est bête à l'ouara. Wani jijema. Musique est tout bête c'est côté la trace. En solo. Bis to bête 1011 000 demandé la boka. Toro langombe côté trace. Et bêta na trace. Moi, la main pas bêta ni na trace, mais à Kamna qui nous peut pas pour que. Avant la capacité de leadership, message il y a des avant un charisme de leader. Parce que leader la bêta. Avant un message il y a des gens qui Sipimo il a depuis Canada. Ouais, Sipimo là. Alors bien nazo se souvenir les lomi oh mais nazo il ba sous avocat là ça n'est pas fabrication. Est-ce que vous besoin d'avocat non c'est pas fabrication? Ouais, pas médecin auto bêta. Yamado cartonnant presque même un vocal dans la César. Osala fabricaze mobali kitoko rama kanene yaya eno kabelo alonyama na moto loko ikabula na makanisi comme tout le monde reçoit. Je l'ai que Gladys Tandembo, merci na nkolo ya Christa de Corne mobali kitoko rama kanene yaya
ono kabelo alenyama na moto loke kabola na makanisi donc nasala gasi boyikaka moko na raisonnaka te toyesu na moto mwasi endako ndenge nalibala na yo oyo ya ndumba alakaka nzele oyo ya zolongo yenda pina reserve soko bebisi tokotya mosusu mama ye ezala honorable nzambe naleli yinga o batela bote yinga batela bote yinga tozomonaka pola mama bijou donc toza na mama bijou munzinga place aza na bosani te toza mpe na honorable Blaise Negro avec maître bienvenu façon et maître son éminence maître Kazi bato wana tonayi bango na grâce toujours avancé est-ce que le lot maître Francis Kabongo est-ce que le lot yambi autant que moko balatine ok moko balatine est-ce que vous avez le lot entre balatine na bawarrior bawarrior na balatine toza na relation moko te na kati relation moko te parce que il faut toluka solution ke tokoma même moral wana soki eza bitumba banzoko donc côté bawario na balatine baspiricas baspirituel en plus baretirade mpona nga na wana retirade et simba te mpona eza politique musicale c'est dire politique musicale mpe doye na kati ya musique nga nayebi lelo te nayebi okala na kati ya maison mais malgré obokaboka te tonosisila barépétition ya ranson tonakomona bino est-ce que lelo comparaison to oyo ezoleka lelo na stade de Martyr ekomi kaka stade de Martyr comme lokola concurrence moko après bavie na biso bawenge babeti très joli wana toyebi deleka ndenge elekelaki très joli bandeko na biso fali mpo baye kobeta ndeko na biso ekitisa kobeta est-ce que stade de Martyr ekobeli kelemba to nini otopompon te non stade de Martyr ezali kelemba te oyo azosala ngo na ndenge ya tapage donc takoexplike na sens nini eza place oyo batieke yo artiste eyaka beta mais c'est peu ça peuple est-ce que bato bakomi so likelemba eza ke déjà bapoto babengaka bato ba n'importe quoi moto azangi moto a rien à voir moto azangi mosala osala akomi so lokwa likelemba mais biso toyebi stade eza mpona yo betir c'est peu si peuple c'est fini donc so ekomi il fallait pour déjà le bac qui a déjà bien les seuls à tourner stade de Martyr tonton Janson azate parce qu'il a préparé déjà deuxième événement après qu'on bête année dans Massamba débat alors déjà zozonga déjà pour nous bête le stade de Martyr na mois ya j'espère mois d'août déjà zo na activité côté de ce stade de Martyr eza plein eza musique té le bani ouais ko ça la place c'est pas la musique ouais donc faut que bisa pe ba vena biso to ko na yo ndenge ba professionnel ba maître Gings bazara donc Gings sera y na kata salle c'est ba baza 5 c'est que nous Robert Fali ndinga beta stade de Martyr il ko ndena za de na bidé koyemba na plein eza ndenge mosusu nakoboya président Fali du Cap la merveille te nalobi kaka ke bavie na biso bazala na esprit ya kopesa biso musique est-ce que kota point na trophée oki kozwa ya platine wana non otya point te parce que aza international président Fali améritant parce que album na ye eza na top d'accord album eza na top après ange medemo président Fali album na ye eye écartonné ti sikoyo moto aleki aza te donc eyebeta ange medemo album à président Fali après album à président Ferregola album de Ferregola zobeta mais ozoka banzembo wana baprison de leti nini à part prison de yoki fondende bapindi fondende ayo bapindi fondende ele yanga sos yanga de place nazali mpe na matanga nasangaki gola ndenge nakabolaka maona nazalaki wana président Ferra yambai na kitoko nazalaki à l'aise je suis le seul artiste oyo akabolaka maona bato nyonso ezali pas président Fali nazala bamasa bakuna bali magema masalanga boloki eza nt bapeuple congolais bandeko na biso faut changer faut tokoma nde baivoirien baza nde banigérien baza on comprend monake Wizkid ayenda na Davido omona P-Square aloki
Davido bayembi mona Davido loki Chris Brown vraiment ce que je suis ça va venir biso ba président Fali ba président héritier faut ça dans la vidéo je sais mon président Ferregola bon nous beaucoup na uni pour la musique dans ce tombama et Manu va venir so évoluera de la forêt à son papa exaucé Bote mama pata kofelo mede j'ai bien pris na papa chéri papa na Soraya boyo kana pona bo pesa musique na biso valeur et comme malheureux ya Nigérien et comme malheureux ya ba Sénégalais vous comprenez so moni ba guerre kota et banda na histoire ba vient faut te la guerre pour la tête na boke chupe ade na moto musique ya tsezo aba kama na kota yo kota te buta de na tira mboga pe boke chupe bo vite mais le bel rabin avec le chao atem boka le boke chao ade fana mboga ele melo boke chao chao abemi na tira biso pour na mona lindo na mona lindo boke chao na Olympia mais abeka ko de kayo non abeka na moto avec la nina no ba kazi na liko ba abeka nzembe sala azana trophée na mboka aya beta martyr j'ai salué mon frère Bokechi David Bokechi c'est beauté il y a beta martyr aya vraiment martyr qui a bêté qui n'a connu pas oui il y a pourquoi non pourquoi abellement critiquer la mboka vraiment azali parce que biso poto sangele de fait aux a uni et bani la grand frère na biso ba leader wa minene ba vie na tangi si la génération ou la présence sous la famille de retirer tana de ba fait toujours baza yini na musique dans ce thème le roi nigérien sont déjà presque à la fin toujours dans le contexte na biso est-ce que pour te réclamer qui yo bozande ni bosa ndena na président héritier pour na makamuna yo bon au moins ceux qui nous talaki un homme un prêtre un boss comme retirer tana de cause annonce moto na tembe ye alakaka aratarate aibisanga na fikini voyage à Fikin ezali na complication na mo ba dossier nanga mais héritier soka laki yo na kango omoni président a le seul leader la mboko akabra mbongo kolega batu tout onga na loba mambo alobi akokokisa ngo donc on a tembe atara fin tout le monde en a mérité mal qui saluons donc il a eu des héritiers a eu ça biso toke poto na ba 2000 mobu tokende Olympia na le seul animateur na ça bana sur Olympia sur la nouvelle génération on a bavé Moshi bavé Kokota bavé Bill bavé Seleo comprendre bavé on a ndimba bete ba salo on a mais na génération na nga o ya ba bloqué ya ba kabi ya génération ya ba babi ngande ce que bisa mana ndo to kabuki génération de Eclipse OK ngande na poto ba Olympia mais vous avez le seul mais vous avez parce que na minute aux pas la pitas mais maintenant dans la spiritualité vous en avez pas la latine dans la carte la latine na banza na carte la latine sikali wana siku mais malheureusement juste la va mille j'avais bête à concerter mais j'ai fait spiritualité à la maison naza na carte la latine wata et surtout parce que avant na bande répétition fait que l'orchestre autorisé na na ya rabu c'est la mine amona kayo mais président bigema naza na kin amona kayo ayikuta ya bana uti poto de bokuta banda leader utikin tout le monde une fois banda uti Europe président héritier de Leni bato lela ngana ngobjo c'est la guerre répétition bato lela bana machine ça bato lela pour artiste na bango na dit qu'il est au sala moi micro balader na bana sans fil na micro zoya au ko kabre balela kawata na bango c'est un artiste complet il chante très bien il parle aussi très bien ala ba avocat les belé ou azana mo na dit qu'il a salé mini pa na yo pas toujours à rencontrer toujours au sala toujours les pa na yo tala artiste no yo et na population au saranati et on a eu avant le président na yo na ba part nanga na la part nanga pa na ye ayo katakolela na yo il a dit que mon président héritier de la France Roland Moïla Bozarame toujours na ba match bébé takuna une fois déjà de cela peut déjà na WhatsApp na Instagram de cela vraiment mon artiste no wata yo azolela Abraham Nzamba Alina Zongela vraiment parce qu'il derrière la caméra il y a tellement les habitants de Massina sans fil derrière vraiment vraiment mais tout ça l'émission oyo bazo singa pena artiste na bango azonga na kata la tinwata azonga la musala na et on vraiment important toujours matin souvent on mettre les solos il y a Ferregola concert Stade de Martyrs le 24 juin ou bagolo lorsque ba télé qui na marche la semaine dernière ba golo ba ça déterminé il y a beaucoup partagé par rapport à on a pas la bonne chance la personne la chance est belle
on a déjà les températures et ma casse na moi présent faire un bagi toko est-ce que ba kimate ba misena et te ba kimate ah te ngana ndimi de ba kimate le 23 artistes na moni ya ino c'est un sujet na moni ya ino c'est une certicali bon to eza nango makambo a vie ko ya vers ko kende simba na ebité conseil ko pesa ba kita zini wana parce que bazana concert moko za ako ba concert mo historique etikali wana eko tikala ah concert on est dans le martyr on peut pas dire OK ça conseil mo pesa bango iska bazali wana conseil na pesa groupe mobimba présent Ferregola Massalanga Nicolas le capitaine de l'équipe na bosanité chef na biso Marc Aous concert amené nango boyango eza mama na concert eza événement etikala histoire par histoire donc nakutu nazala déçu parce que na Martin na biso monana te mais bino lelo chanson beaucoup préparé Martin aux États-Unis tous les élamino tous à martyr ndenge tozali ya président Ritio Watanabe nde tozali ya président Fally Ipupa nde mpe tozali ya président Ferregola nayebi ke show ezala plein parce que faire oyemba makasi babiloma on a bonne musique nyonso par bitan Congo démocratique tous à la vraiment on a la concert j'espère que le 24 tozala wana pour parler filmer la caméra na biso ko analyser oyo koleka na katasa de martyr billet déjà de la personnalité maman mimi maman ya bana maman apesanga maman mimi tondolo ouais je peux cela comme ça moi changer pena na le honorable Blaise Negro maman mimi merci la deuxième tranche de la mission à Lelo là je dis un grand merci à son excellence baba ngeza vonu bela bela son excellence Jackie Mbo Jax Bombakas Bobo Korso Maïndo Banava Kezali Tozawa Jax Bombakas Bobo Korso Bamboka na pesio mbo de Sikozali a tous en amour na bino plata scène au moins aza vraiment comme ça peut bien ingénieur orfac na biki na soka mabanga meko zanga te toujours continuer est-ce que donc ba acapella na yo ba est-ce que ozo préparer attends nous en répétition de organiser ba bloga danger zali ba mikolo na sali tondelo donc ba mataku noza sonake alonani keyo mina masana matankomo matankomo excellence Jax Bombakasa Bobo Koso matankomo maindo ndava mata nani keyo mina masana matankomo matanko tala matanko honorable Blaise Negro na leli aya matankume ezali bacha visible ke ya Congo matankume babuloko nanga naskopaye seketa eloko ni ezanga kayo kosala ta mouvement moko bon sikoyo nazana na président na Ritio Watanabe fa cadringa nano nakoti s'exprime nango déjà nango mokomela mpona babiloko na bango eza misiki soki nabeteli lisusu soki nabeteli lisusu biloko bamere aleki balingaka mikolo toza na tondelo parce que tondelo eza biloko oyo nde mwana na biso alamba biloko antiformal mama na biso mama Régine antiformal so na beteli ya biloko nini olela fort tondelo mama lamba tondelo mama Régine vraiment lia tondelo baza na zengi yermane linda irichewata tondelo notre kasi tondelo irike furi tondelo elela baza na zengi ya mama nini yango tokolia biloko wana ya atiformal wana tu eza na biloko sika basoki na lemi wana na mati bango lisusu ngonda naza baple belelama bobila babosani te mama bobila ya papa Péri grand frère Sipi depuis Canada grand frère Sipi 2024 Canada nayebi ke ve nanga josali nazozela moninga bave nanga le roi de la forêt moninga ba papa JB papa chéri JB piano
Donc il misato wana kosala bien. Mais ya misato tozotambola baplace ebele oyoka babiloko na mélanger afro musique congolais na rumba na seben so na tali ko na Nigeria kina bango ale dansi ma baby chérie coco baby platon la belle musique dansi ma baby chérie coco baby latine la belle musique allez je l'espérance de filmer à la fin merci na Watanabe Platanabe ok la tano komba wata toujours la sénateur honorable Blaise porta komba Platanabe pour nini bon kozwa komba neza lokola na nazwi lokola komba leader nanga quoi donc nalinga idéologie ya leader nanga elongo esunga to lobi na bia opesa bikinto nzembo oui wana viet wana père vebila père parce que nga nazali na écrivain babiso na bavibrateur na barobi na mondibu na babina file na bafabrigaz tozala da baécrivain tozala na ekiri na boke so tokomi esimi fabrice epesa mela ye potisionnerité reconnaissance wana ezalalo na kati ya latine wana nde bozali ata kutu nano ozo répété te est ce que eza na bato baleki yo mpena baza wana na latine te motalengi ya latima te oboyi nango rien naboyi parce que narataka te sotaleki yo te nga motaleki nga aza te parce que dernièrement odokondima moningi moko abokaka wana nani te nazobisa yo baza bacollègue baboyaka yo te ma vraiment kote nakendaka te kote nakendaka eza mwa musique mwa the world komimisa badansi mabebe fo yoka bapisquet fort fo yoka Chris Brown oyoka Tony West babiloko tosola yango bien na barafat tofanda bato abini bagénérique na yo epa avec toms bato abini bagénérique na yo obwaka mingi obwaka epa ya latine wata nayebi te est-ce que kosunga biso nayebi te régie soki ekokotela biso mwa idée wana mais avant tokotoenseignement journa ya générique na yo soko ata deux vocal obwaka na générique ya wata deux vocal to bacri kanga naza bacri nana plantation bacri nabloki ata ba 5 générique on a 2 génériques on a sepelaka bango makasi eza nani mille ange à part mille ange oyo nalinga nyonso makasi oyo ningisa eza susu retirada na retirada nabwaka mini c'est moi platangwangi nazolela Jackson eritie watanabe papa meritiana maikampile wana retirada parce qu'on a mille anges ntango monaki babana mai baye na mouvement bapesi palpite osu bango balongolongwe nga na osala générique na vie japonais na masala nga tiangami oyo je sali place aza tobila générique wana ya mille ange mille démon sipe monaki ya mbila sa otya mamimamima na mille ange mille démon oyoka kasafiona baeleli jamana ye bayini abengima bipongipo tekomeluotemejala tomona bengi tete ndailemene alebina bango mille sebo mille ange mille démon toreanga sangolamo nde makambo ebeta vraiment tene tobeti yango moko mwana mai amibambeli banga azongi frère bomeka kosabone vraiment na chaîne eza vraiment très important ozocommenter opartager eza vraiment très important esalanga plaisir mpona continuer mpona baliste ya babiro nanga tozocontinue biso ntango mabanga nous sommes déjà presque à la fin ozopesa mbote na ngai ebele na mama leki ozopesa mbote na ngai na Eliane Lubamba basali pas avec Mama Leki. Nous sommes déjà presque à la fin. Beau commenter, beau partager vraiment l'émission et comme ça la biso vraiment bien commentaire moi remarque comme ça c'est très important pour nous améliorer boulot la biso et puis c'est pour ma première fois de passer vraiment pour présenter l'émission. Je suis vraiment très content. On est là vraiment on a passé une bonne nanga na Kevin
Mbokoso la pesi mbote nanga Anifa Kaleka vraiment Zambe vraiment la pesi mbote nanga bébé orphanel Kasiama Iskazali plata est-ce que tout comme na suka OK on a souka vraiment est-ce que mabanga banani OK maman bamba mingi na bosanité honorable Blaise Negro je salue honorable Blaise Negro sans oublier les seuls valeurs comme maté également dans les promos ministre na biso Jacques Bokontombo Kombaka wazam panza kuna lac Maindembe na bosanité maman bobile ya papa Perry na bosanité bijouble comme Herman Nimba Glodingomba Isaïbacha na bosanté tete là le monnaie na beaucoup banque et na bosanté maître devenu Faso et maître bosana Abraham Bona Abraham Bona Zamba régime des eaux Abraham Bona on a quatre alors on a bosanité exaucé Bona Fati Beton Moutatombolo Fati Beton Moutatombolo Tondolo Mama Ali Atombolo Bazana Zengi ya Eritreata yango baoli Atombolo ça je me pose ça ba Europe to balanda alors bavena nga ba junior bien européen na bosanité Hervé Manza garçon de luxe à Paris na bosanité vena nga junior check faux sans oublier Guy Basket des continents voisin bombe la tuna poto na la chez Mutunyo so kami ya vacha makia le gina restaurant dans soki na davika bakatsa elete donc na bosanité vena nga qui Casper John Modango le seul qui me reste vraiment un rapport toujours na bosanité restaurant na biso ya Mandama Monique na Lwanda na bosanté bana Angola bondia sans oublier Paul Tolili na Angola et na bosanté Adolphe Mutoba Chilamonda donc na bosanté place aux amis Eric Fournier Donald Trump c'est la matériaux donc honorable Blaise Negro je cite toujours bana Vimbatse qui va voter Abbé Bachou na Rotama donc voilà sans oublier voilà maman na Bissopé Bijou Muzinga Maman Bijou honorable futur on est ensemble de Bambo on a Rafat Satsindi na bosan pété bana l'offre dollar et du fort parce que na l'offre on a français na $100 et du fort bana Matadi bana Angola bana Mwanda partout voilà bana Paris on est ensemble vous na Didier Zongo le roi de Rodimo Konzanga donc vient ngai prêtre et monastère et les promos. Voilà, nous sommes vraiment à la fin. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de cette tranche d'émission. Nous vous saluons tous par le nom du Seigneur Jésus-Christ. Là, je vois mon boss suprême, Coloché, dans Cruisines Congo TV, mes amis. Boss m'a dit que c'est la première fois de faire cette émission, mais le remarque que ça l'a bien pour appuyer ça sur la valeur. Boss suprême. Boss suprême, je salue Mukotembolo. Depuis Londres. Zamba Goubenisha Boss suprême. Zamba Goubenisha Boss suprême. Là, je salue vraiment mon grand frère Sipi Mouela depuis Canada. Je salue Roland Mouela, mon grand frère depuis France. Je salue Sabina Kalombo depuis États-Unis. Je salue Émérite Mayalos. Un grand boss. Ok, un grand boss. Émérite Mayalos. Là, je salue mon grand maître dans la réalisation, Gloire Kiamouni. Vous en avez posé ma photo, vous en avez posé ma image à bien, chez Demka Image, vous en avez posé ça à moi, sinon celui qui est comme chez Demka Image. Je salue mère de mère Christine Piana, là où elle est. Je salue Libota Centrale de Ami Pena, Nagiv, Molongi, tout le monde là-bas. Je salue Chanson Capo depuis Lubumbashi, je te salue là où tu es, je salue toute ma famille, je salue déjà Maman Régine, Antiformal Restaurant, je salue Atom, Sendiroso, Essi Kazali, vraiment Bambotenayo. Je salue vraiment déjà Maman Mimi, je salue Eliane Lubamba, je salue Kevin Mbokoso, je salue tout le monde qui nous a suivis dans cette tranche, vraiment. Je salue aussi Jolie Kewoke. Vraiment, bébé fou. Vraiment, nous sommes vraiment à la fin. Merci. Bon, s'abonner à Cruisines Congo TV, la chaîne YouTube. Vraiment, c'est important de suivre toutes les actualités sur notre chaîne.
Maman Léa, allez maman Nicolette, voisin, voisin Mazembe, Yermane Ndumba, Saïda Léa, Tondolo, Tondolo. Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Isoye na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunangani, ma copine au moins quand on s'abonne dans notre temps Georges. Akaba ti mukenda. Akotsa ko batini ofuta kwa ta chambre ti. Na compte on se distrait dans notre mtolinga ate. Greatness Congo TV, ma gag, ma film, télé-réalité, comédie et vie de loin. S'abonner massivement à Bobby, abonnez-vous massivement parce que vous avez décidé. Greatness Congo TV. Est ça anglais ou English for you? Je ne sais pas. Oh, tout ce qu'on a le roi rouge, ting ting, to s'abonner à Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, suprême, yonde makam. Bon, mon avagag, ma film, ma émission, biloka buzoba, na biloka bien, kana Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, Greatness Congo TV. Au monde à droite, va commune anglais souscrire. Na français va commencer à s'abonner. Depuis que nous sommes à s'abonner. Greatness Congo TV. Greatness Congo TV. N'a un aéroport. Où nous tu voyages comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus, vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur.